Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas. Pasteur Bostra Oyoso qui a à Bakouk 20 ans de prison ferme risque y a Nengewana. Un pasteur voleur. Mais dans notre communauté, dès la première fois na yoka ki batu ya o ba o ba ki ndek église ba bi pe valeur ya Bible té. Mutu mobimba, pasteur aza koiba. Aibi bino, aza na trois comptes bancaires. Gouvernement ya France, police française, yango bakangiye, bozo mona ke bakangiye, mais bozo mema ba verset biblique, oyo ezana tin, ezana relation ta mon côté na kimoyibi, o baza ko kosela ye, boza sir ke gouvernement pena ya France, boya ko kosela papa wana ke aibi mbongo, aza ko fraude ba mbongo. Vraiment, Congolais, zala ko siana, yo mouto kende ke glise, soit disant priyaka. Dis-moi, gouvernement ya France, police ya France wana, bakangi moutou a flagrant de li. Et puis boza kolo baki bazo, est-ce que wana baza ko kose la e? Basali enquête, bakouti ba konte ya lukuta, ba konte za église ete, eza ya ye pri personnel. Bambongo bo tchela ya ba mabonza, ya ba se, ya ba di, ya ba dime, bambongo ya ba YouTube wana ya église. Nyoso wana, eza la kanango ya binote. Ezalaka ya église été ezalaka bien personnel na ye na moine moi si na ye mais kaka bino ba chrétien ya congolais surtout nde bozo mema bozo le kana ba réseaux sociaux ko mema ba verser ba komodire ba sakana kana mosali ya nzambe te et mais ce qui vole boza komona kaza ko iba mais pona bino parce que ateyaka on ne peut pas parler de lui parce que ateyaka. Ngana tu nabino ya komi nani par rapport na Marcelo. Marcelo za mouibite. Me batuba memie l'écologiste pona koloba n'importe quoi. Kosena batuba kufa papa we mbana emenea. Ba memie l'ikolo tiye moko aleki na eglise za koloba. Atika la jame kofinga mafaso ba fingye. Juste pona likambuana. E pourta azalaki na moi raison na ye. Juste sika raisonnement na ye kende ki mabe. Po ye nanu azape na azana ni azana ni azape na ba azana ba makambuana azako atase batu na ba eglise na ye ulio ko pesa bango matea okende koluka vi azako kanga bango kuna ba priere ba priere ba priere yango ye pesa parmi batu bazako bebi samboka. C'est simple, pire est simple. Soki na Congo bino kozala muyibi c'est normal. Mais na France, koza la mouibi, eza scandale. Pasteur Oyo aiba batu, aiba na ye depuis combien d'années? Mais moutou na moutou zaka na journée na ye. Et puis façon baza ko kangaye, ya respect. Na respect nyoso, et puis ba, gouvernement nyoso ya poto baza la kana droit, devoir, pe obligation, ya ko lobela, ya ko yebi sa public, pourquoi moutou aza ya ko kangama. Ba police oyo esa ekomi makambuti na ba journaux baza koyebisa bino deja public na journaux na baza koyebisa public pourquoi moto oyo aza arrêté aza na ba fraude fiscale aza na biso pli de ba millions soki 7000 millions d'euros ba mbongo wana papa oyo sika erba ba baza kolela na Congo ke ba baza kolela bino boza wana pona ko boma susu Congo. Ba mama oyo baza ko cotiser na ba papa soit disa ba chrétien bon botala na mité mana bino se boza ba chrétien solo si bo fungola na miso batu botika na Congo na Afrique depuis boza ko tchaka ba mabonza wana bande ko na bino baza na Congo nde lelo bande ko ya bande ko na nde baza ko kende classe nde baza ko silisa mais na kacha ba foyer na bino ba famille na bino batu ebele. Batangite, batika classe pona Minerval. Me bino koto na poto bozo sakana na bambongo kupesa ka ba pasteur. Na bafoye na bino kutu na poto awa, na bafoye na bino na poto. Ya des affaires qui n'ont même pas de bons habits. Ya na bana o baza kutambula ba sapato ya salité. Bana baza kolia banini ba bileyo ya ba ya banini ya prefabriqué ba biloko ba McDonald's ba biloko ba bileyo ya ils a traité mais au lieu de sombe la bango ka sa ta bileyo moko
organique na bambongo boza ko dépasser pour okende ko tike la ba pasteur bana na bino boza ko lesa bango ba ba produit chimique na kacha bile wana osomo na sika raisonnement na bino zokene olia ko gérer mwana opesa ye eloko esengeli alia akola na santé ya bien oza ko étouffer santé ya mwana na ba bile o izangitina parce que ndambu ya mbongo wana il faut okende ko pesa pasteur. Famille non Afrique qui va d'accord souffrir. Awa na poto yomo gozo souffrir. Kaleso ya pamba kosombe so akayona no un an. Brosso pamba brosso soke na na salle de bain brosso za ya kobe brosso ojolusa na ngopso ki 4 mois. Ko changer brosso zate me bambongo ya mabonzo zozoa. Bana na yo baza ko kene la bazo vivre bien te par rapport na bambutumis parce que oza komi benga chrétien, il faut tia mabonza. Qui vous a dit que vous allez créer? Il faut que vous ne vous posez pas. Vous ne vous posez pas. Vous ne vous posez pas. Vision à pasteur, est-ce que vous avez vision? Si vous avez dit que la capé signification de ma bonne, vous avez dit que vous avez dit que un pasteur qui vole, va passer dans le bus à Congo, nous sommes comme un ami. Va comme un escroc, va utiliser le verset biblique Oyo. Bandimi bakondima banini ba verset ya intimidation et puis ya biloka ba benediction ya kopambola batu pasteur yozo ba passer à Congo azako zo vision il faut que ne côté na nini na France ake ne côté na Belgique na Italie na Canada pendant que na bamboka na bino batu ya ko souffrir nde baza mingi na Afrique yozo ya côté ya mutu benediction na poto. Pendant que na mboka na bino na village kaka na capitale wana batu bazana posa ya benediction baza ebele oh nzambe ko pambola yo mais yozo ki ozo ke ozo ya koyebisa mutu aza kolia matin midi tongo matin midi soir nzambe ko pambola est-ce que la benediction ko le kawana nzambe apesi yo chance ya kolia 3 fois par jour nzambe apesi yo chance ya ya kofanda place oyo ba droit nyo sezali nzambe apesi mutu chance okende classe okende musala. Ozoya suko pompambole na kamboni. Pendant que na Congo ezana bato oyo bazana posa ya kolia, bazana posa ya kolata, bazana posa ke de classe, bazana makambu nyonso oyo ko kanisa na vie na yo kuna bato bazana ngo posa. Muto za koye kolobaki ya ko pambola bato pona ba benediction, ye moko aza ko souffrir. Nzela kaka po aya na poto. Objectif na yewana. Mais ba vrai pasteur ba sila na Congo. Ba kozala ba pasteur baza na Congo ba ya vrai wana ba ko azala pe na poto wapi eza ba bazala kana sixete bo komona pe na sapato etengama omona mutu pena oza ko chola ira za ko te yende pasteur me ba pasteur baza ko lata ba veste ala di ati ba parfait soki ndenge nini yenda za ko mibenga pasteur combien de ba pasteur boza ko mona mona kawana boza ko kuta ka bangona basi ya bato. Bozo kanga kumbe de ba pasteur koto na poto na banda ku yambatu. Pona kusala ki infidelite. Ki impudicite. Ebele. Me bino kaka paske za mosali na nzambe. Ile mwen on ne le touche pas. Se so de verso bozo kotinde la kabatu. Po ba banga. Bozo ko bangi sa kabatu. Na ba versi ya pampamba. O le mwen de Dje. Ki te di ke ngana za mwen de Dje te. Est-ce que un de Dieu, il faut la mutu oyo bakwanda ko pesa ye et puis aza ko escroquer bino bambongo mutu lokola bostra oyo botala ndenga aza ko escroquer église eza ye mon côté baza ebele wana na poto bazo bayebi ke baza ko sala même chose ba komi ko banga ba tebele bazo banga parce que bango tous baza ko sala makambo wana et liste ko sala tamu sumulai oyo eza ka eza des épisodes premier deuxième épisode de koya troisième koya. Et puis bino ba boza ko fanda kana poto ozomo na mutozo ke d'église église mukanda ya pamba za incapable ya koluka o nzambe akunzambe ko sunga nzambe ko sala mon frère ki ta dit que o tiye déjà là où tout est là administration ezali oyebi ndenge basalaka mais ozolo ba nzambe ko sala akosala na nzela nini mutozo oti poto oti na Afrique oza mutu ya sika. Okomi na poto ozuka ka mwasi pozo wa mikanda okomi kobota ozana stabilité te ozana mupaya musala pia malonga izate ozofande pa mwasi olibandi kobota pona mukanda stabilité nini oza kokanisa mwana wana ozoka nsile nini olinga kobota avenir ya mwana oza kochango na makabo ozoko chango wapi yonanu oza kosesitiwe wapi
yango boza komona ba chômeurs baza ebele na poto wana ba chômeurs baza ba yebi bazoye ba pété pourquoi ba yaki na poto baza ebele wana juste pour na nini milliers wana est-ce que mutu lokola bostra wana soki asala ka église na ye na milliers kaka ya ba français ba mindele ya France ya France ya osala bêtise wana soki ya ba pasteur baza na Allemagne basala église na communauté te basala ngo na kindenge ya ba Allemand ba kosala makambo yo te bokende ki misala mais botala désolé na communauté oyo ba pasteur bazo sala parce que bozo pesa bango ouverture bozo pesa bozo tikela bango ba porte ouverte o nga na lobaki te nde kona bino Gilmas le motivateur chaîne na nga ya Gilmas coaching eza wana eza ko continuer o aza na posa koyoka makambo eza na chaîne mususu Gilmas coaching bokende ko s'abonner kuna boyoka makambo ya bien o na lobaki te.